Biso nyonso tosabone na soni moko Madia Star TV etalama mona te bato bandima Christophe Songo andima Tati Ilenda andima Angel Loué andima Madia Star TV Chaîne qui donne la chaîne plus suivie. Madia Star TV Chaîne qui donne la chaîne plus suivie. Le grand collaborateur Christophe Songo na kati ya Madia Star TV L'évêque Kiko Kikonda Mbuta papa social Tadi Ilenda Angèle Loué la mignonne biso nyonso tosabone na chaîne moko Madia Star TV etalema mona te bato bandima Madia Star TV nzamba bamedia olingaka bagag bamis bapik na bateatre sabone. Madame Gucci eh ozwi wapi bino na bisika balala te bokoma ba jaloux soki bokoma mabi na sala bengi o na ye pa na ote mabi noza te tokutana ta place yo oza bango ngaya kino bongo ya bokomi na ba jalousie mal place mpo madame Gucci nde bosisi te po oyo eza ebandeli mosusu oya koleka lisusu bokosa nini bokosa mbongo eza ya solo ye nayebi biso te yaya tika ngai naye epa na yo yaya nabengi motu moko naoloba na ngai te nabona bimaso nyonso ye na kinshasa naoloba kaka eloko kokende mpo na ye te ye abwakela bato nini ngai bi oyo na bambaso bapesa bi te na okende vraiment nyonso na plus ya nzambe elevation ezoya yaka bitumba nga na nanga femme béni par Dieu bitumba na nga natikela yango nzambe na mokili te moto nyonso aobundisa nga napesi nga na maboko ya nzambe bango moko omonaka bite bazalaka na liboso moka bisika badestabilise nga ka bango baoya baoloba mais comment pasteur ayembi yango pasteur mosi bi ayembi boluki nga na butu esimbi te soki yango aleki na réseaux sociaux seke bakobundisa nga na kanto esimbi te yango baye nanga na monde internet ya seke bango nde bakombattre nga na vie kosala moto mabe na ata kolekisa mbongo ata value na vie natikala kotiela moto naza ko danseuse monde ya bato ya kisi ya mabe nasala moto boka na monde ya mosusu soki ntongo oyokaki nsango wana osantaki ndenge nini eloko eza eza oza moni moto aza kopona na likambo nayebi ke nasalaki yango nasali semblant me bakosolo likambo bakuta nango peut-être eza bongo te na mpe mpo nzambe atindelanga mpona kodefendre nga bango kaka napesi bango kaka basala nga parce que nzambe akotisa mitema bango mpona koyoka oke nga verité eyebana ata na elongi lokuta mpe eyebana ata na elongi so oza lokuta tozokosa moto aza mayele akopeke hmm, oyo akosa bango bato basambisa biso na baleta bakomprena moto oyo yo oza lokuta ata oyo kofunda mbongo oyo aza na raison kaka donc bato nyonso bacomprendre bacomprendre ke fivete aza innocent bino nde bolingi kobundisa ye succès eza mpasi nayebi ete ezalaka succès yango sikoyo bato bacrayon kaka baza baproche na yo bato bacrayon baproche na nga te bato bacrayon aza moninga na nga moto abisaki quartier ye poison ye moko azoloba te mais azoyebisa bato na sese bato bazopanda po peut explication mpe alekaki na ndako comprendre ozoyeba biso oyoka nga ma toka biso misato ati na bebe na biso soki yango eleki yango soki na biso biloko mpe mpe explication correcte soki eza nini bato bayeba ngo ndenge donc pesaka nzambe confiance ke moto motu nafinga na ye bakolekisa nanga matele nga bato balekisanga mpe yanga biso bacamarade vraiment tu basuka nga sikoyo na nde bato bakosoma moko tika te bima na monde oyo yaya mandeni mabinga na lia nafuta ndako eza 300 dollars nasala batika na motoki nanga nde nanga mabi pesa mbongo na otumbi so kuna kaka bongo donc na tuka yango so namoni ke esengi ke natika nde natiki so nakomi na makambo oyo esengi ke nasala na miso nana naloko kosala te nazobundabunda chaine mpe nakaje nakofukanga te nakobundaka na makasi ya nzambe ezaka étoile quoi mais nayebi après likambo oyo nzambe akotombolanga ti koleka sikoyo mayele nini ozwi na situation oyo ekomi parce que eza facile te parce que réseau sociaux eza na stress natelemi makasi omona ye luta abete bandeko na ngai nasi na oloba eloko place aza ne normal. Aza agité te, aza normal, aza posé. Quand ndenge auto ba ke bandeko na ngo so moto asali likambo body language nde toloba anglais eyebala ke moto aza na problème. Mais kotala Titi, nomona ke makambo bazoloba, moto wana créé ye moko, moto ayebi ntina nde acréé. Bande banda likambo bakotelama, bande banda yo nazala na makasi. So bakwesaki ngai même na bato batala biso to balinga ebele mpe balinga ngai, bakotaki na pe yango na ebanda. Mais lelo nasali mpo naza koloba te, to eleka na vika garde silence mpo na amour ya ndeko na nga. Natala soni boye touti, eza ya mitie ya lelo te, ya kala 2012, tamboli partout. Dans famille. Dans famille oyo kutu, donc nayebi te, ocomprendre séparation ngai nano esanga mona opasi oso na bino asala sembla seke na ndo nazoma osomba réputation te. Donc okomi soki elamba na te na nini na nini, ebebisi elamba na nini te, na tandi na sima ngo ekausi na réputation na minute. Nga naza trop sali, naza na force parce que bato bakundela nga oyo Nzambe atikeli na poto, bozo ebele kolinga ngo makasi. Bango nde basimbi nga mpenza, nde bapesi nga makasi, bapesi encouragement na bango. Nasala batiktok, babone na nga nyonso, yango esalaki nazala forte. So mpona bango nakokota ata meme hôpital parce que ezosalanga ya mongo neti liboma, ocomprendre makambo euti wapi. Nayebi nakanganga te, nasimba kisi te, nasalani te. Bato bazosala biloko moko oyo bakosala te, ya makambo ya mike te. Eza makambo ya minene. Ya makambo ya blague te, eza makambo ya minene. Ok. Okokangisa ngo mpe motu. Nakokangisa motu te. Na bi okoki mpe okangisa mpe. So na bino akangisa motu, nakokangisa parce que natika na maboko ya Nzambe. C'est ça. Juste solo eza ya Nzambe, eza ya moto ya mokili, ye mokati wa masolo. Tant que aza ngambu na nga, azobundela ngai, oyo naomonaka mokili ebundela nga, seke nayebi ke après likambo osala justice. Sikoyo ozwi mayele nini na likambo? Nazwi mayele na ovanda so na bato te, mpe na ndako nanga moto te, bamotu nayebi na banda réseau sociaux nayebi te. Nazwi naye na ndako nanga, osala likiti te, ya mpesa babomba mpo asala nango baprestige te. Donc tosololaka nange, tozalaka bien, nayebi koza famille. Makambo bana nabotama na vie pasteur. Na mbala liboso kwela likambo. Namokelanga mbasu, asalaka na mbongo. Oyebi abokolo mpe mbasu. Atanga Angélique ekutanga na mbasu. Forsa kaka obokela mbasu, asapo so nayebaka likambo nakutama kaka abokela mbasu mabe mipanzana te, olevi bamenaka ti so 5 jours esila nyonso. Donc akanga motu te, yana na réseau sociaux te, parce que naye nakokanga nani? C'est ça. Oswali na yo. Sikoyo moto azoconfirme ke otyeli ye poison, boliaki na ye. Abeleka na ndako na ana ndako no place naza. Ah, ok. Donc awa eza place na kotisi. Wow, eloko na olobaka ya courage kaka kaka ndenge olobi kaka ke moyen bima so na monde eza te. Bandeko na nga, eza facile te. Oleki ndeko mwasi ake osalaka kindumba, oyo ezali mosala na ye, donc to respecte mosala moninga. Mais eza malamu mingi te ya kocréaka baproblème mpe ya kofondaka likambo boye. Soki mo ofandi na kuzu, oyebake likambo nakosi ndeko mwasi. Ntango oyo osali bongo, okosi ndeko mwasi likambo, sikoyo kosala nini na vie na ye? Yo kosala nini na motema na ye? Sikoyo yo moto olobi ke babwakeli yo poison, conscience olobi ke oza na poison te. Yo sikoyo, yo moto okoseli, oyebi ke na minute oyo moto aosentir mpasi koleka ke yo moto oyebi babwakeli yo poison. Bandeko na nga, moni makambo mosusu tosalaka, babesi moto tosala. Bandeko na nga, tolinga te tocréaka makambo moko ya kobebisa réputation ya moto. Aza aza mwasi, aza mwasi kitoko. Kotongo déjà ke bato baki azobakela bato bapoison malade ande, eza okoya boobebisa mpe CV na ye. Moto mosusu banga apusana pembeni na kosala nango bandenge na uti Londres normal, abangaki namona réseau sociaux aboka bato apesaka bite botie makambo wana. Aboka motu pese mpo azwa nini? Bomenga motu wana, lipanga motu wana, azwa bana motu na be nini? Moyeke normal, bapoison mosusu bato babokela bato na mokili oyo eza na ntina moko te. Yo soki mpenza koboki motu poison, sikoyo mpo osala nini? Ozwa eloko nini na vie na ye? Eloko te, mpamba te oza ndeko na ye te. Abangeli yo pese, nake ndako na bino ntongo nalati, nake ndako na mpona yo pese, nabondela Nzambe ete abongisa journée na ngai nyonso tomona. Osambelaka mpe? Nga vie na ngai ya prière. Nga nayebi ke vie na ngai nyonso prière. Nga nasalaki lelo prière, so nga azali mosika na ye, so nakomi lelo mosika na ye, ayebi ke fivete vie na ye eza prière. Aza mosusu baolinanga ye moko na kati moto, ayebi ke vie na eza prière. Moto naleki alobi ke botika fivete, eza fivete, eza ye te. moto atiekali badasi nazalaki dasali alebi mpona bako defendre ezanga. Toso parce que Joël abengi yo bosolola etake famille. Nana problème nete, mais tovanda sotolia te, bosolola biso bazi problème eyaka mpa na. Amusuka na musa kooshe nde ashene maloba amusa koki kozonga. Ozelanga tani alingi mobali na comprendre, alingi mobali na nga poison te, eza bien moposo akufaki na kima doka bandima te, bakufa doka bandima koya na eta mabe bakobi. Mais faut ozala quand même motema monene ya kolimbisa. Esi nalimbisa na problème te, mais nasela tiama esili roi président. Esabike bozongela so amitié comme ndenge ezalaki liboso, quand même kokopesa ye mwa quand même chance wana. Naza d'accord, nabena donc nabena na. Motema oza motema malamu, motema na yo naosantika aza motema. Comportement na nga te, eza ndenge na nasala bolamu nde nasala, mais bato baya moni bakufa na motema. Sikoyo bisi bafan na yo nde baolanda na station ekweleli yo, eloni oyebisi bango bakoki? Baza de cœur na nga, naza boye nayoka bien te, batension mosala nga, mais na force na nga grâce na bango nde naza forte, bango nde bafortifie nga. So bango te, mais ya roler mosusu, donc peut-être na hôpital, donc c'est ça quoi. Na moto monene nga nazala moto akanda makasi, donc naa mpena moto akanda. So nazwi kanda, nazalaka na mabe, kama kanda mabe ya mabe supporta te. Donc so eloko wana esengi nasala kosa naa boye, naa na kanda ya osakana te, naa na maîtrise. Ekanda mpe eza mabe, oyebi etake bana. Naa na maîtrise parce que lelo mokili eza ondimana na bato, monde réseau sociaux partout, Fivette Mayamba, Fivette Mayamba, Mayamba, Fivette Mayamba. Nakosala na bato kami na mona bato bayebi ke moto bomona ebele. Nga azali danseuse na monde, bato ebele na bamaster ebele na poto mpona naza bana kuna ngo bayebi nga. Donc témoignage nanga mosusu baka e fi yana te, nga kofana no 10 mpo zona problème ya pasi. Nazala nayebi kofana na bato na niveau monga mona comprendre te nde basalanga na évitaka moto aza mal à l'aise mpa nanga. Mpe na ndako na supportaka te motu, donc na supportaka tia motu mal à l'aise te. Na motu na vie nanga azala bien fini, yango bituma sokelanga na vie azalaka vie nga mo pene na viva bola comprendre te. Eza mpona nini? Nzambe basalanga nini? Nakolela sikoyo lelo, lobi naolela, na boye solution mo eyi parce que ayoki bolamu nanga, moto afutanga eza zali moto. Nalandi nde ndeko na nga mwasi autolabi bolamu soki osala, Nzambe amomela ya biso kaka. Bandeko oyo baolo na biso, soki ozali na motema bolamu, osalaka bolamu, keke eza situation eyeli yo na bato bakokotela yo, yo kuta okondima mpe te, na bato mpe bakodefendre yo, yo mpe okondima mpe te. Donc na vie ndenge eza, bandeko na nga, il faut tosala bolamu. Naza na ndako ya ndeko na nga mwasi, mokomona kutu nazwi ye kutu bakosala bacourse, mais tembeke makambo yango eza na réseau sociaux abi te. Quand même naleka na tourne si makambo yango eza ya solo, eza ya solo mpe eza lokuta. Mais ndeko na ngai ya mwasi abi ke ezali lokuta, ye ayebi eloko moko te, abwaki Joel maladi te. Joel aza ndeko na ye, donc akoki kosala mabe te. Donc eza habitude ne te abwakela motu pese boye. Soki mobali bokobaka aboteli mobali wana ye mosusu, ntango soki bato ako, mais poison vraiment alobi eza domaine na ye te. Donc bandeko bolandaki message oyo nde babebisi réputation ya ndeko na biso, bozala découragé te. Oyo bazoloba eza nango kaka bazoloba, kaka nde balobaki mpe ndenge mpe baenchaîne mpe maloba eza bongo no. Kaka nde baye na tv nde bazonga bayo bakango kaka na yebisi bino bokona leta lelo. 18. Kala mingi te bomona bango bayo entre bango na bango bakota maloba échange pour comprendre que ezali Ok, merci beaucoup. Nalobaka courage, kangama toujours na Nzambe. So oza na Nzambe, voilà, lokola ozalaka na ye, pusa nsu pembeni na ye. Makasi na koti oku makasi oyo moto apesi te, nga mpe tokomelaka nyonso eza mpe hasard mpe na vie tokomela moto na vie déjà ebongisana, tobimaka toyebi ke na bimi na ozonga esi tokobimaka mpe tozokimi na. C'est ça. Na vie totambela, totambola kaka selo makolo wa bato yebi ngonga toyebi mokolo okobima boye nyonso mpe na nzela okutani na enlèvement. Donc tokosala yo na vie tosalaka bolamu. Soki bino bokontinue osala mabe, bokontinue osala mabe. Mokili eza ya Nzambe, to bapassager na sa moi moko te na se ya mokili oyo. Bakenda na tika na libanga nyonso baleka na jugement. Donc bato basalaka bolamu, soki Nzambe ayebi osala bolamu, paradis eza mpona bango. Bino baolelisa biso, bobeta mpasi, olamuki na ntongo kina réseau sociaux mpona badéstabiliser, yebadeke Nzambe apointango. Donc la mosusu nga naluka bato ebele mpona kosoma pembeni na Nzambe. Nzambe acomprendre ke mwana oyo na nzela na ye bato ebele bayebanga mpe azwi délivrance, batatoli nkombo na nga. La bino bokolelisa nga bolanda apparence na nga ta batentire balinga kozala trop lourd, mais kasi na nga soki kozala ene makasi na ene kisi na nga ende asima ene elevanga ola bosimbi ngai lokwa bosimbi ye. Ayebi ke naza innocente, abundela bato bazala bafaible, naza faible na minute to makasi na nga eza ye na faible, na faible na minute, makasi na nga eza ye. Donc ye moto asimbanga mpo atelemisanga, nazala forte. Bino sikoyo boza na problème na ye na nga te, onga asengi kaka ya kota likambo akata. Merci beaucoup bandeko na ngai. Nazwi sisa na ngai kaka ya kotelema telema na bano oleka na ngai kaka bi te bango babangisa ye ngai, me teme nayebi ngai bi te bambaso wana eza nzela na ye te. Yango toza epa na ye awa, tovandi, topasa na biso journée awa. Voilà, nayasi tomona ye mbala nsima. Bye. Abonnez-vous massivement Mabi à Star TV ya biso ya sika. Yango eye bomona bastar tu bolingaka ngai mono naza bafani na ngai, babolingaka ngai, babolingaka ye bui. En tout cas bosabonner, bosabonner massivement na Mabi ya Star TV. Yango wana ya bino. I nakoka sentiment tinga so naoyebaka likambo émotion na penta penta. Balobi bo bo s'abonner, bo s'abonner massivement na ma Bia Star TV. Oyo akosabonner te akorater. Mpo na nini akorater? Okorater mpo okotala bathéâtre te, okotala bagagi te, okotala baémission te. Yango tolobi bosabonner massivement na Mabi ya Star TV. Soki obosani, okanisi ka biya banalingiya poni yokomi kopesanga pasadi wa.